ngi bolimbisi na bandeko baza kolanda biso na bandeko baza connecté na Facebook tosengi bolimbisi na moi interruption oyo esalamaki tozala kaka branché tozala toujours branché to continuer penser na biso. C'est ça que je disais. Mephibosheth azalaki na suka na lodeba musika. Mais il faut voir, il pensait qu'Azaki a abandonné. Mais dans une zone de Konangai, dans la séquence Oyo, un homme abandonné, a ovan na ipai na roi, a kolia na roi. Et lui koloba ete, ko kansate ke soki, ozana ba problème nzamba tikio. Nzamba tikio te, parce que ozaya ye, nzamba kwe kotika yote. Nzamba abandona kabana na yete. Problème nyonso yo koleka na yango. Nzamba kotika la ko abandonner yote. E ngana yebi ete circonstance nyonso ya famille na yo. Yo ozoleka na ba problème ya mokanda. Yo ozoleka na problème ya sterilité. Ozoleka na ba situation ndenge na ndenge. Dieu ne t'abandonnera jamais. Nzamba ko abandonner yote. Parce que de jeunesse tin apocalypse bato nyonso batambola na kobanga nzambe nzamba wangana bango te bato nyonso bawumela na nzambe nzamba tika bango te yonanga toza peuple mis à part yonanga toza peuple choisi yonanga nzamba yebi biso même ozana ba détresse ozolela mais je te dis que nzamba kotika te nzamba yebi yo et comme kana moment moko boye obondeli olobi nzamba zoka oli susute. Mais à un moment donné, Nzamba rescue, Nzamba bimisio parce que Azaka Nzambe, abandonnaka bana na été, abandonnaka peuple na été. Yango yonangai, to saisir opportunité oyo, to lo baite Nzamba abandonnaka batote, Nzamba sa touche na bana na ye. Ça m'est arrivé moi-même, et comment qu'il y a circonstance moko boye, na comment qu'il y a difficulté tellement ma kasi, moi avec ma femme, difficulté comment qu'il m'a kasi, ba problème lesquels biso ma kasi. Et là, comment kotanga na matoro ba nzamba abandonné, nzamba abandonné. Mais tant on a songa na verset oyo na comprendre que nzamba abandonna kati. Kolala na ngana ndako. Et comment qu'il faut na bimalibanda na hiver parce que na sana mbonga couranté. Na sana mbonga gazité. Fona bimalibanda na tambola soki bute kokine kola na ndako malile l'équipe. Na sana mbongo te, na sana ni ressources, na sana loko moko te, na sana couranté, na sana gazité, malili na kata ndako. Quelle souffrance! Il y a un son qui me disait que non, tu as abandonné. Mais j'ai compris que je n'étais pas abandonné. Nzamba eba kingai. Avant, osala hymne yo, faut una histoire moko quelconque quelque part. Faut una histoire. Moto asala ka hymne asala na histoire. Yo osala ka prière ko pesa mutu conseil, faut una histoire. Est-ce que osana histoire? Est-ce que oso tira leçon à vie na yo? Ko uta bo mwana na yo. Jeunesse na ope ko kola na yo. Est-ce que tira histoire bo moy na yo? O tambola ndenge ni na kibu jeunesse na yo. Na jeunesse na o tambola ndenge ni. Na vieillesse no tambola ndenge ni. O retira eloko ni etikala na yo. Parce que nzamba sale komi moni sama na différence way. Tozo Bartimée, hey! Bartimée mo rek lokola za abandonné. Abandonné. Na lingena mona. Mais oko mona te. Tout le monde abandonné koleka yiwana. Moto no sazale koleka yiwana. Il sera Bartimée to ebiango. Moto so koleka yiwana. Il a été comme un homme abandonné. Mais nzamba lobi je ne t'abandonnerai jamais. Soka yebio akwa abandonné ote. Ako peso esenga motema na yo. Ako sekisa yo. Ako peso sourire. Ako peso kimia. Ako tondi son esengo. Et ce que sengo zati ako tondi son esengo. Bolamo eleke bele. Siko bolamo eleke bele bolamo ngo pesa nzambe nini. O tira leson nini. Eloko nini olobe pa ina nzambe. Un bon serviteur azalaka na référence. Ata l'école linaye. Ayaki na mboka oyo. Azaki na mokanda te. Abandé ko souffrir. Azalaki abandonné. Ba camarade ba abandonnaki ye. Ba famille ba abandonnaki ye. Azata na parole te. Azaki na place à koloba te. Aki na nini ko sala te. Mais je t'annonce maintenant une bonne nouvelle. Même si les bonnes t'abandonnent, mais Jésus-Christ ne t'abandonnera jamais. Olobi amen. Même si le mot qu'il est abandonné yo,
nzamba ko abandonné te. Même moi si na yo abandonné yo, nzamba ko abandonné te. Même mobali no abandonné yo, nzamba ko abandonné. Même ton pasteur t'abandonne, nzamba ko abandonné. C'est ça juste. Parce que David parlait de juste. Donc ce qui fait qu'il y avait aussi des injustes. Mais dans le contexte de tout ça, il y a juste. Moi, dans nzamba nyoso oya ça juste, ça justifié et par la foi. Nous sommes justifiés par la foi. Yo osa juste, yebang bien que nous osa justifier. Donc, ce qui fait qu'il y avait des injustes quelque part. Oh, David a bandé Kolobera. Parce que David, avant ça, la cantique, a eu un problème. À ça qui menaçait. Après avoir Koboma Goliath. Hey! Yoko Shinda, Yanga Meneke Shinda. Lorsque David avait tué Goliath, Asimi Motoa Goliath, Ato Kenena Yango, Asimi Motoa Goliath, Ato Kenango. Les femmes les suivaient, les enfants les suivaient. Les enfants disaient que, raison pour laquelle vous allez voir, lorsqu'il y a des femmes et les enfants, bah, porter la bonne nouvelle. Et ministère Liboso, les femmes et les enfants, lorsqu'ils portent l'évangile, et Liboso. Regardez maintenant, Nakunda, lorsque Jésus-Christ, avant qu'il ressuscite, ce sont les femmes. Ministère de la femme, moi j'encourage ça. Moi c'est Pebana. Il y aura des choses. Il y aura des choses qui vont se passer. Il y aura des résultats qui vont se passer. Il y a des choses qu'on s'est délaissé. Qu'on va abandonner. Le Dieu que nous servons, Nzambo to servaka, azanzamba tikotak, atika abana na ete. Kangama na phrase oyo, je ne serai jamais abandonné. Kangama na yango, à condition. Yoko Shinda. Il y a que des conditions. Parce que lorsque David a prononcé cette phrase, il va bien que non, j'étais jeune et j'ai vieilli, je n'ai jamais vu. À Salaki synthèse, il y a makamunyo so à monaki. Comment vous savez qu'on menaçait pas Saoul? Aïba kinyo so tuana. Yonangato yeba. Yonangato comprendre là où nous sommes. Tu ne peux pas être abandonné sur Ozana Nzambe. Et encore plus loin, Sokoza Susu choisi. Le Goloza choisi. Baruko Kaka Ozala abandonné. Prenons Jonas. Jonas. Na monokona na Niama. Monokona Mbisi. Mais Soukanango. Na 3 jours. 3 jours. Na katina Mbisi. Mais Jonas a kufa quitté. Azaki abandonné te. Parce que Nzamba zaki na bosenga na ye. Nzamba zaki na bosenga na ye. Yope lokola na zolo banona poko nelelo. Komi tungisa matendeko. Koso dirante tendeko. Nzamba zana bosenga na yo. Yango ako ko abandonné ata mokolo moko te. Akotika yo te. Ba problème no so le kaka na yango. Ba fino so pasaka na yango. Nzamba kotiko te. Joseph a été abandonné. Na ba famille na ye na bandekone, il a été abandonné. Na miso na bato saki abandonné, mais pas ina tata azalaki abandonné te. Yango na ko ndeko na ngai ko kontaka bato te. Ko kontaka bato te. Ozwa bato bakoloba, ozanga bato bakoloba, obota bato bakoloba, obota te bato bakoloba. Mbala bima libanda bato bakoloba. Mobala zana nandako bato bakoloba. Bato bakobana koloba. Mais la chose qui est très importante, nzambe nda loba. Nzambe nda loba. Libonde lina yo fait changer na poko na lelo. Mais bien maintenant so libonde lina fait changer. Loba ke nzamba lobelangai. Nzamba lobelangai. Nzamba mimonisa. Nzamba fungulanga miso. Nzamba fungulanga matoi. Na mona, na yoka. Nzamba lobelangai. Oya moto na mokiliko yoka ete. Ako décevoir yo. Ako décevoir yo. Parce que ce côté ba problème sur les kanango, ba passe sur les kanango, il y a pas l'histoire. Okolobete nzamba abandonné ngai. Mais na so na poko na lelo. Dieu a quoi abandonné au thé. Ce qui os ajusté. Yende meke shinda. Ce qui os ajusté. Jamais, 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 jamais. Je n'ai jamais. David a dit, je n'ai jamais. Tout ce que jamais on a. Jamais signifie rien. Never. Nada au bien portugais. Donc, ekotika la ko sala jamais. Aussi longtemps osana nzambe na maboko, ekotika la ko sala jamais. Nzambe wana ako justifier yo. Et je t'apporte maintenant une bonne nouvelle. Yo oyo zo landangai na poko na lelo. Yo ozo yo kanga na poko na lelo. Ozalaka abandonné na COVID-19 hôpital. Au kota ke hôpital,
Yo nzamba zolo belanga na poko na lelo na zo ebisa yo ozaki hospitalisé na COVID-19 olobaki nzamba abandonné yo mais lelo za na ndako na yo yo kori okoshinda lelo za na ndako na yo lelo zo na ba famille na yo nzamba abandonaki yo te parce que nzamba azaki na bosenga na yo nzamba azaki na bosenga na yo nzamba azaki na posa na yo nzamba azaki na posa mona yo a vivre yo azaki na bosenga na yo ndenge moko na Joseph nzamba azaki na bosenga na ye ezalaki ligne alekisaki ye ya minyoko na minyoko na minyoko oko prononcer kombo ya abandon soko uteki na minyoko eloko moko ezaka la rose zate na so ndeko na ngai zala connecté j'ai senti la puissance du Saint-Esprit zala connecté mes bien-aimés zala connecté na biso ensemble nzamba ko salo bolamu nzamba ko mimoni sama yo oyo olobake naza abandonné batika ngai balinga ngai lisusu te mota mokili soko belinga kote yebisa eke eza nango problème te yo linga ngai te mais soki nzamba boyi ngai pasi na ngai ndangwana lokola yo lobi olinga ngai te mais nzambe na lola o asali korope na se ayebi ngai pe apona ngai. Alléluia, alléluia. David a qui encore plus loin mendiant son pain. Et dit que la génération na yo, génération na yo ba na problème était. Soko salela ki nzambe. Yango to mona na ba famille mususu. Tellement maman na papa ba dedia ki bana na bango pa ina tata. Ba dedia ki bana na bango pa ina nzambe. Alliance wana ba sale pa ina tata. Bana wana ba se souvenir nango. Bana ba vivaka na ba merveille parce que alliance mama sala. Nzambe abosa na kamalamu te. Nzambe abosa na kabolamu te. Bolamu nzamba bosa na ngote. Je vais t'amener encore plus loin. La crise d'une personne, lorsque une personne a eu crise et qu'on a qu'un hôpital, ce qu'il y a qu'un hôpital, bah qu'on réanime. Ce qu'on a eu crise, ce n'est pas dit qu'on koufi, mais ce qu'il y a qu'un hôpital, bah qu'on réanime. Ce qui va réanimer, mais moi dans Nzambe, ce qu'on a eu crise, il y a la puissance du Saint-Esprit. Moi dans Nzambe, ce qu'on a eu crise spirituelle mais la puissance du Saint-Esprit et la crise spirituelle moi na nzambo kozala nango mais okozala na puissance ali c'est quoi na kati na vina yo pe yo kolamuka yango ko pesa réponse que je ne suis pas abandonné parce que nzamba za kati na vina yo nzamba za kati na vina famille na yo nzamba za kati na libota na yo obanda ko mitungisama ngana ko ya potote na lukaba moye mais leo na zechoke lelo za na poto pe obota bana ya kamana kashinda yeke meneke shinda yeke keke yoko ryoko shinda bobela kaka nzamba abandonate o tobelaka famille biso tobelaka belaka nzamba yoka biso te tobelaka me bobelaka te bokufa te bobelaka me bozo kufa te cela signifie nzamba abandona ote. Mes bien-aimés, kola na mokilité mes bien-aimés. Mokili bakobanda du matin koloba du matin au soir bakobanda ka koloba. Mais moi je t'apporte maintenant une bonne nouvelle. Tika bata mokili ba loba. Tika bata mokili ba sosola yo. Tika ba finga yo. Yo balaka te. Ba loba. Yo zwaka te. Yo mobile vanda kate. Tika bango ba loba. Na lingina longoloka phrase na bomo ina yo. Ko banda poko na lelo. Nazo retirer phrase ya abandon. Nazo retirer phrase o loba kenzamba abandona yo. Nazo longolonga na bomo ina yo. Banda ko prononcer positif lelo nzamba yebi ngai. Dieu ne t'abandonnera jamais. Aussi longtemps que tu as na moyenge beni, auto tamona na nyonso et pas ina tata, nzamba ko tikala ko abandonner ote. Po nzamba za juste, nzamba za malamu, nzamba za nyonso. O ngana yebi, le Dieu que je sers, o ngana zo servir azanzamba ba surprise. Azanzamba tikota, soka robia ko sala. Yonanga to yebi. Ba abandonna yo na problème oyo yebi. Ba kosela makamona ba problème oyo yebi. Ozalaka innocent. Omega peut se justifier dans le simbate. Bato ba abandona yo. Basalela yo scénario. Basalela yo kabal. Ba prépara scénario monene na vie na yo. Oyebi angote. Okoka peut se justifier dans ngote. Oloba ke nzamba abandonné. Mais le loto suka wapi. Nzamba libéra yo parce que la tioke yazaka nzambe. Et c'est là ko tamna na moyenge bene. Ko salaka na bonsomi. Ko umena na nzambe wana. Ko respecter ba principe na ye. Ko tambola. Na simana ngonde yo ko yokoloba ke je n'ai jamais. Avant le bas, je n'ai jamais fait ça la histoire. Quelle est leçon oyo ko tirer na leçon na poko na lelo? Leçon nini yo ko tirer na poko na lelo? Faut uta na leçon moko quelque part pour amener oti na siko po oloba. Oyo loba kanini? Nzamba ngaza nani pana yo? Nzamba ngaza nani pona yo? Ngana bi nzambo aloba pona ngai.
nazana ba kombo nga na benga ka nzambe wana siko bolamu eleke bele yo olobelaka nzambe aza nani lipa na yo olobaka nzambe aza nani lipa na yo et moi je t'assure que non lokola oyebi nzambe wana et je bénis Dieu oh yoko yoko shinda je bénis Dieu parce que nzambe to sambela to yebi ye nzambe to bondela to yebi ye na kingdom to sambela nzambe to yebi to zaka ignorante parce que nous savons le Dieu que nous servons asa nzamba tikotak asa nzamba ba multi système asala na lolenge na ye ami mon sama na différence we et ça ne sika moko te nzamba sala miracle deux fois asala ka miracle différemment yako to benga nzamba multi système lokola yolo ba koza abandonné je t'apporte une bonne nouvelle pour qu'on nazo sonde ko ngai longola e lokola bomo ina yo yakolo ba ke nzamba abandonna yo Dieu ne t'abandonnera jamais même dans le ministère na yo ezo kende liboso te nzamba yebi nzamba yebi nzamba yebi même dans le ministère na yo ezo fukama lokolo zana boyenge beni oza juste nzamba zo ko abandonner te nzamba zo tambusa ona chemin azo mema yo ezana moment moko ekokoma okomi et il y a de merveilles ezana motabanda kana mbala moko te il faut voir une histoire mwana na nzambe no so fosala histoire na yo yango ekwa kwa mene yo na poko na lelo et je connais avec un homme de Dieu un serviteur de Dieu qui me parlait que non azui makambo ebele ayebaka makambo ebele mais a comprenant que kuta nzambe que non nzamba zo benga ye mais ayebaki te comment il se préparait déjà azaki dako se préparer abane dako se préparer na tamolai akokota basemble na ndenge na ye akokota balibre na ndenge na ye il lisait il pratiquait la parole de Dieu azali kosala nyonso or que nzamba azaki na bosenga na ye nzamba azaki na bosenga na ye mais ezwa tamolai pour le comme serviteur o ko koloba keno na banda kosalele banda kala nzamba elevanga ite o ba ke nzamba abandonné nga na so me bien aimé nzamba abandonné yo te nzamba yebi yo lolenge moko ndeko wana lolenge moko serviteur wana akoma ko impacter ba vie abato akoma ko impacter vie abana na bato parce que ayoka ka nzambe andima kiteke yako za abandonné parce que zalaki peuple mis à part nzamba aponaki nzamba zaki na bosenga na ye je n'ai jamais vu koluko uta na kibo mwana na ye jeunesse na ye pena kibo kolo na ye pena libota na ye ayebaki ke je ne peux pas être abandonné parce que nzamba zaki na bosenga na ngai et ça dirait combien d'années pour le nzamba sala ebolamu nzamba pesa oya tana ngolero nzamba pesa position sana ngolero akoma ko affecter vie abato parce que asalaki abandonné te yonanga na so na poka lelo tu ne seras jamais abandonné à condition yakama na kashinda à condition ozalaka juste lorsqu'on parle de vrai, il y a aussi des faux. Lorsqu'on parle de vrais pasteurs, il y a aussi des faux pasteurs. Lorsqu'on parle de vrais prophètes, il y a aussi des faux prophètes. Et là, on nous a mis balé, mais la solution n'a pas qu'on yo ozali vrai, yo ozali juste. Nzamba kotika yote, jamais zali yo, jamais koma yo, jamais koma yo. Et koma yo, juste koma yo. Abandonné, vana na biloko wana nyoso misato. Jamais juste abandonné, vana nango. Tirez les sons katamba moina yo. O tirez les sons na poko de lelo. Moi j'ai tiré maintenant une leçon. Na tiré maintenant leçon na bo moina ngai. Kokola na ngai kibu jeunesse na ngai kimokolo na ngai na yebi o nga nazali na yebi nzambe oyo asalela ngai yango komona ndeko moko songolo azobondela nzambe azolela alela kaka eyo koma kolela yo pe bilela tolembi yo bilela oya zolela nese sengo kati na motema ne yozo yebate azolela esengo tonde mieka yoko shinda nazo tonde kuna ngai alela esengo alela ka mawatema alela ke sengo parce que onzamba salele ke bele onzamba sana bo moine le ke bele onzamba viva le ke bele ya kanti nzamba abandonné nzamba pesa e vie nzamba pesa e makasi yo oyo vandi sa phrase na monoko na yo abandonné o koma kana problème je suis abandonné famille linganga ite aux abandonné nazo ka porter bonne nouvelle na poko na lelo Nazoka porte bonne nouvelle pour qu'on ait de l'eau. Tu ne seras jamais abandonné aussi longtemps que tu es en Christ. L'espérance de la gloire. En Christ, l'espérance de la gloire. Zalaka nanzambe wana akosalo bolamu. Et là, comment bouger zalité. Motamo kilia loba. Tikaya loba. Bato nyoso ba loba. Tika bomba loba. Mais liloba suka. Et vous n'avez pas une tata. Liloba suka. Et vous n'avez pas une tata. Femme au perte du sang. Akutana na ba docteur ndenge na ndenge.
Batreta. Mais liloba suka, oh! Et dans la qui Yesu Masia, lorsqu'il lui parle, tangazo loba, tangazo sala, il n'y a que de merveilles, il n'y a que des miracles. Oh, salamaka. Il y a une chose qui confiance en Zambiwana. Nzamba salaka, penzame munsaka. J'arrive presque à la fin. Minga kolobezali. Mais tozika jamais. Mukeka kaya jamais. Na juste mukeka. Tozo tali sawete. Yozalaka juste pas inatata. Tambolaka na koyenge bene. Tambolaka na kovanda na ye. Nzambe akosalo bolamu. Oko imagine te nzamba komi moni sama na kati na vina yo. Phrase ne komaka naza abandonné. Nzamba zo kangate. Nzambe poni osalinga boy. Nzambe poni opesinga bana modela boy. Orke nzamba zo prepare yo. Nzamba zo prepare yo. Nzamba yeba kaba foi na biso. Nzamba yebi dimension foi na biso. Nzamba zo prepare yo. Mukola kolongola kaka phrase abandon. Apesi yo kimio mukili pesa kate. Wane sike zalio olobi. Amen, amen, amen. Acclamons le Seigneur, acclamons le Seigneur. Nzamba zamaram. Wana yonanga tumani koyeba nzembo oyo. Tumani koyeba nzembo oyo. Je n'ai jamais vu David a le biete. Nano na monate. Le juste abandonné. Nano na monate. Amandian. Nano na monate. Alléluia. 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 Ya kamara kashinda. Alléluia. Je n'ai jamais, gloire à toi Jésus. Oh Jésus. Eh, nano na monate. Nano na yokate. Nano na yokate. Merci Seigneur. Yo oyo loko takana putulu. Nano na monate. Nano na mona nangate. Nano na mona nangate moyenge benya kweya. Nano na mona nangaite. Nzamba telemisa kaka. Nzamba telemisa kaka. Hey! Alléluia. Je n'ai jamais. Hey! Nano na yoka na ngaite esika mokote. Nano na monate. Nano na yokate. Nano na yokate Yesu oyo. Nano na yokate. Nano na monate. Nano na yokate Yesu oyo. Nano na monate Yesu oyo. Nano na yoka nangate.
Nano na yokate Yesu, nano na yokate. Nano pe na monate. Je n'ai jamais, je n'ai jamais, je n'ai jamais. Je n'ai jamais Yesu, nano na monate. Moyenge bena koya. Nano na yokate Yesu. Nano na monate moyenge bene. Nano na yokate Yesu yo. Nano na monate. Nano na yokate. Nano na yokate. Penano na monate. Esika mo kote nano na yokate penano na monate. Merci mon konti. Merci moyenge bene. Yo osaki connecté na biso. Tikanza menalo la pambola yo. Tikate toute sorte de bénédiction na mabota na yo. Esika zali yo. Simba motema. Simba motema esika zali yo. Simba motema. Je vais prophétiser na vie na yo. Père. Yo oyebi mitema bana na bato. Ye oya lobaki ki asa abandonné. Et je lance un défi na vie à bana na bato. Oyo bazo tambola na kobanga yo. Oyo bazo tambola kozala juste. Oyo ba ponosa ke baza abandonné. Je lance un défi na kolensama na maloba na yo Yesu. Kobana na poko na lelo. Liloba oya kozala abandonné longwa kati na bomo ya mwana moko dans le nom de Jésus. Pe nazali ko implorer ma wana nzambe pe grâce na nzambe kati na vie na yo. Esika liwa ezalaki na bomo ina yekene mosika. Esika passe ezalaki ebote sengo. Esika malade ezalaki ebota santé. Esika difficulté ezalaki epesa kimia. Esika kozanga ezalaki epesa bozwi. Esika chômage ezalaki epesa mosala. Esika malade ezalaki epesa nyonso dans le nom de Jésus. Tikate nazoko implorer ma wana nzambe. Tika sacerdoce ya kimia ya kibonzambe rene kata famille na pena foina yo. Esika kota kate yo kota. Esika ba ina yo te ba pusa na ba luka yo. Esika ba roba ito za tina te nzamba ko roba ko za tina. Esika ba rejeta yo ba roba ki oza abandonné, nzamba robi ki oza ya solo oza ya ye. Tikate je laisse entre tes saintes mains la puissance ali c'est quoi na vie à moi na moko na moko. Oyo no sazana bo bito azana besika ndenge na ndenge pandémique ya COVID-19 zo déranger ye. Oh na zo bele la esika roba ki était Lazare sort. Na roba tenzenko sort au nom de Jésus. Sort esika salio, li c'est quoi esika salio dans le nom de Jésus. Nzamba za mo sikate, loboko na nzambe za mo sikate pona ko kangola e ko kangola yo pe ko tato la ki bonzambe dans le nom puissant de notre Seigneur Jésus. Esika salio beti maboko beti maboko. Amen, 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 amen. Gloire à toi, gloire à toi, gloire à toi. To suka kande ngwana teme to pesa ka quand même communiquer. O ezali Kingdom of God ensemble. Oyo etambo sami na pasteur Doudou Matali pe biso batozo sal ensemble. Communiquer zali ete jeune prière na biso ezosi la na 18h to kutana lisusu de 17h à 18h to continue ko bonde la nzambe. Pe lobby vendredi eza journée ya ba mama bakokutana yo oyo mwana Kingdom okota kate kota nzamba ko sala obolamu luka circonstance so kota pe dimanche lisusu tozana oyo sika pote nzamba sala biso bolamu. Nous allons parler encore la part de Dieu, la parole révélée ya ko te pa ina tata pe programme so ezalaki ya mwana soki yo oyo zana problème yo ozana posa ko benga ezana ba numéro ya ko benga ba kambi ya ko benga ba passer soko zana posa li sunga ozana posa li bondeli okomona ba numéro ko leka yonde okozala wana pote to ko bondela pona yo pote nzambe azwa lokumu tikate mabota malamu kimia omo ki pesa kate et pesa melo yo aucune attaque de l'ennemi et de na katna foina yo dans le nom de Jésus. Netolobi bye.